Matondo matondo bana Kongo bana Kongo babena Kongo bane Kongo bino banso balandi ya masolo ya mama na bino wandiwa mamu wa mushinu mukwabu ya solo mpenza lelo ezali mokolo ya 19 sanza ya mwambe mibu 2017 to le 19 8e mois 2017. Ya solo oyo ezali mama na bino Wandiwa. Napesi mbote na bino banso oyo bolandaka mama na bino Wandiwa mamu wa mushinu mukwabu. Napesi mbote na bana nyonso oyo bazali na kati ya Kongo, baye bazali libanda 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 na Amerika, na Angola, na Europa, na Asie, na Congo dia foi. Napesi bino banso mbote bakombata to babundeli ya mboka to bamakesa. Bamakesa ezali na Kikongo, kesa azali moko, makesa bazali ebele. Babundeli ya mboka soki tobengi na monoko na ndinga ya biso tobaka makesa, bakombata to baresista bamakesa. Mbote mingi lisusu etali bana oyo wapi bana oyo babundaka mpona lokumu ya fumu yaya na biso Vita Kipa oyo na heure oyo tozongeli ye. Matondo mingi bakesa nti tia na bana oyo babundaka na lokumu na komo ya Fumu Kimbangu mpo tozongisa yango na ntina. Napesi bino nyonso bambote yenge yenge mpe yenge na bino banso epai bino bozali. Ya solo mpenza bana Kongo, nga nazali moko na bino, mama mobundeli ya mboka oyo wapi nabundaka na motema mobimba. Bandeko na ngai, motema mobimba oyo azalaka pembeni na ngai to ayebi ngai, nabundaka te mpo nazelaka nazwa poste na Congo to nazwa poste na quelque part te. Nabundaka mpo tozala tokangwama na pasi oyo toza nango, na pasi oyo toza nango. Yango wana lelo toza kokende rakaraka rakaraka rakaraka. Ya solo mpenza mbote na bino banso baye banso bozali komona pasi et surtout bamakesa ya bundu ya Congo oyo bokolanda ngai, oyo boyoka to boyoki nano te, kasi bokoyokaka mokolo moko na pasi nyonso bino ozali komona. Bandeko na ngai, bakulu baza na bino, bakulu baza na bino na nyonso boza kosala, baza na bana na bino, na basi na bino, na libota na bino mobimba ntina 4e génération. Basunga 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 bafula mpo ete oyo bino bozali kosala ezali maseki te. Matondo mingi na bino banso na bapasi bozali komona. Bandeko, lelo oyo biso tozoseka tozolia, me bamakesa ya bundu ya Congo bazali kolala nzala mpona kolela pasi ya ngai na yo mpo tolongwa na bowumbu oyo. Matondo mingi. Kasi biso tokóma na mwa masolo na biso ya lelo. Olumakesa lwiza nwanisa kamenga ko misuniko kasi mwana suka ye maningisi andala mupe o tata tata nzambe apungu wiza wizalemisa e maboloko makangwa bandombe babo banyokwa zambalumu na nzaya yo bubeti fukuswanga. Oyo bayebi bino moko bakesa bokende na yango. Makesa ti makesa ti makesa ti tia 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 ingeta. Ya solo mpenza matondo mingi na bino banso bana Kongo, babena Kongo mpe bane Kongo, bakombata nyonso oyo wapi bozali kosoutenir kosunga fumu na biso ne Mwanda Semi ne Makandala Mbakala Njondo Kosia Mbakala. L'homme la situation difficile po situation ezali kaka pasi mingi po ete azali bo ye moko, azali ye moko na mosuni, kasi na nsima na ye ezali yo na ngai. Tozali kokoba na etumba oyo tozali kolanda ndenge nkulu mokulu wa moyo l'ancêtre vivant aza koyebisa biso. Bandeko, soki Louis Michel atelemaki alobi na bino, ah, boza na ancêtre vivant na mboka na bino, oyoka bakongole nde balingai batelema. Kasi Louis Michel lokola atelemi te, moye mpe biso totelema ezali te, mpo mondele ifo ayebisa biso. Kasi biso mondele akoyebisa biso te, mpo tolandi bavideo ebele. Ah, mindele baza nsima nete akobika ndenge nini, ekosimba ndenge nini? Bandeko, tozokende rakaraka. Toke raka raka po ezosenga pe ozo comprendre, ezosenga raka raka. Bandeko, toyebaki liboso tobi Congo eza na moselu, Congo eza na moselu e hey, Congo eza na moselu, ezonga nsima. Kanambe keba, Congo eza na moselu e hey, Congo eza na moselu, ezonga nsima. Yo Boshabe keba, Congo, Congo eza na moselu. Kimbuta keba, Congo eza na moselu. Bandeko, tokende bakangi ba innocent ya na Congo comme d'habitude. Lokola Ne Mwanda Nsemi abimaki boloko, soki bamoni oza na rasta, bakangi yo. Bamoni yo kaka elongi esepelisi bango te, nakangi yango. Ndeko mosusu akomi biso bato ya bilongi mabe nyonso toya na Poto. Bato batiki kuna bilongo kitoko. Soki boyaki na Poto, bokanga biso nyonso bato ya bilongi mabe. Alors Congo eza na moselu, tozoyeba yango te. Mondele apesaka, atalaka ndenge aza kosepela, atali na molimo na amoni tozali faible. Bandeko, nazokende rakaraka. Toza kosenga match ya liboso ebetaki, topesaki yango, nalingi kozongela te. Me toyembaki moto na moto na ndika na ye abetela nani na ye. Tobika ya Rwandais te, mpo il y a de ceux Rwandais baza innocent. Betela oyo ndoki wana. Eza na Barwandais mosusu bazosepela makambo te. Me biso na biso Baafricain, betela bongo. So oza na ndika, obetelaka Rwanda bongo. Kimbuta aza pembeni, bamba ye ndika. Boshabe Kaleve atia mutu lokola ngulu, bamba ye ndika. Kaleve, eza ngai yo mutu, ngai mutu olukaka te. Eza ngai olukaka, ngai olukaka ngai, ngai oyo lelo osi omona ngai ebele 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 depuis ba 1900, ba 1800 to ba 1600. Ngai oyo zelaka kaka na aéroport ya Njili, eh? Me ntango nayaka mpe omonanga yo kanga kasi 4 coin ya Congo te. Zelanga na aéroport ya Njili na okita wana. Donc moto na moto na ndika na ye abamba Kaleve na ye, mpo Bakaleve baza ebele oyo baza koteka Congo. Mutande maladi boya lisusu lokola bozobebisa kuna. Bolingi boyepa bandeko na bino bamindele nde bango bakoyamba bino kitoko na bwanya mpe na luzitu nyonso. Soki histoire eza korappeler biso eloko te, bon, toza na okuna te likambo wana. Bandeko, tozosenga match ya liboso ebetaki, baobservateur bazalaki ebele, mpo likambo yango ezalaki ya Ne Mwanda Nsemi, bato ya Ne Mwanda Nsemi. Sikoyo le 21 lobi tosengi lisusu soulèvement populaire. Toza koavertir gouverne banani, bamultinationaux oyo bazali na international, baza kosala mosala na bango na Congo, mpo Kanambe ye moko aza makasi te. Baboshabe to Bakaleve to Bakimbuta oyo bazali koseka bato ya Bundu dia Congo wana, tala yandi ko bango bakisi na bino yango oyo, banzete yango oyo, baminduki yango oyo. Bandeko na ngai, bato wana bazobunda mpo na bango, mpo na avenir ya bakoko ya bakoko na bango. Bango bazoseka. Ntango bazalaki wana, Rwandais moko azalaki te. Kaka bango na bango baza koseka Bacongolais, kaka bango na bango bazoseka bandeko na bango baza kobunda mpo na avenir ya bana na bango. Tala bozoba, tala degré ya bozoba. Kasi bino mona bango mibali, ngai mona bango mibali te. Ya mibali abongo ata na ndoto na oboya. Ntango ozoboya na ndoto, oboyi mpe na mosuni, mpo mobali ebonga ata motu esala na mwasi, motu esala bato, mitu esalaka te. Ezali mpasi mingi. Bakangi bainnocent oyo ezali bainnocent, bagrand prêtre oyo oyoka, bagrand prêtre basali makambo tant tant pa omona bango te, okomonaka mpe bango te. Kaleve, bino nyonso na bondenge bofandaki wana, bozoseka bandeko na biso, boza kohumilie bandeko na bino, boza kotiola bandeko na bino oyo baza kobunda mpo na avenir ya yo na bana na yo na bakoko na yo. Bino oyo babengaka babolole ya mibali, yo Bosha, boza na bana na yo wana Belgique te. Nayebi bango kitoko e, toyebi famille, bafamille na bino e. Mponi tobujaka bango te? Bango mpe bainnocent ngani. Papa akende okota kikumbi moko boye na baloge, oyebi ntina te, eza konyukuta yo mayele na mutu te. Bolole ya mobali, bolole ya tata, olati coupe ya mono mpe mobali siata moto okendeke wese yo mpenza. Bino bokende ya wese mpenza, bopangusaka basalite na bino, mpo ezoleka bino mutu, ezoleka bino mutu. Okoka te kaka olati kaka ku mutu payata. Mais bozotumola, botumoli bankulu yango tolobaka, botumoli bakulu, bosali, bosakani na biso mingi, bosakani na biso mingi. 20 ans yango oyo banda Mobutu akenda, bandeko na ngai, banda Mobutu akenda, tomonaka kaka pasi, pasi ezo pasi. Communauté impitoyable elobaka eloko te. Yango ye soki Monique akebisa ne Mwanda Semi, akokebisa na likambo nini? Pasi biso ozomona yango, bango bayebi yango te. Bayebi parce que biso toza na ntina na bino te, toza na posa ya biloko na bino. Ndenge kaka bayaki bakangi tato mbula 30, bayaki na posa na biso te, bayaki na posa ya biloko na biso. Prophétie oyo tato oyo alobaka, tomonaka yango lokola maseki, mais esalemi na ngonga na yango. Mama oyo alobaki na batango na ye, apesaka prophétie, tomona bango na ntango wana, amonaka lokola maseki, na ngonga na yango esalemaki. Époque oyo toza kokende, bandeko, ntango batata oyo baba komona mpasi na bamama oyo, ei kaka ngongo biso tokomona lelo oyo, tozomona yango lokola ndoto, ndoto te. Nakei mpo nakende rakaraka le 21, le 21. Bino nyonso na diaspora, bobenga bandeko na bino. Yo ozobangisa ndeko na yo abima, nga mpe nabangisa ndeko na yo kuna, abangisa ndeko na ye. Bongo nani akobima? Nani akotelema? Kaka na telefone, kaka oyebi ntango tozoloba kaka na telefone, obengi ndeko na, oyebisi ye, lisolo ezokende mpe lisolo ekende bouche à bouche. Nga na kolanda te, parce oyo ete ndeko na nga Bopele Bobalasi asali masolo oyo ya bana Mura. Bango bapesi budget, bato ya Bundi ya Kongo bakufi. Otala communauté internationale 14, mais oyo bango bakufi, balobi, balobi na bino te, balobi te. Échec total, échec total. Bakufi ebele kaka lokola bakufaka, bakoloba te. Bambinjo bangi bafandi nye, bozo comprendre te. Mathieu eke kokende te na koloba na bino eloko te, mais bakufi ebele. Bana Mura omonaka oyo tokufa boye, eza pasi, bandeko. Naokende na diaspora liboso nazonga na bato ya Felika. Bacombattant, bacombattant, en tout cas ezali mawa mingi na bino, eza mawa mingi na bino na oyo nyonso bozosala. Ndeko na ngai, bato mosusu, ngai vraiment mama wa ndiwa nalandaka. So natali kaka yoko na esi nayebi osala baerreur ko, naza su na ntina te nabebisa bacalorie nanga pour rien. Nalandaka yo mpo mwa mutu eza na kpokoso, to bamutu eza na kpokoso, bolingi te tokɔtaki na développement ya mutu. Ndeko na nga moko abengi, alobi: "Mama momo, oyo kokotela biso badéveloppement te, mpo eza bakongole bakoyoka te. Lobela biso likambo ezali actuel." Ok, kpokoso na mitu, ifale tokende na badiagnostic, bamaladi ebele nini toza nango na kati na banzoto na biso. Bamangbele oyo batobola biso, batobola biso, lelo ekoma mangbele te. Mama yaka, otobola mona mangbele, papa yaka, bazobenga na nzela, baza kotia bokono se bokono mpo ete raisonnement na biso ekota mobulu. Ya solo mpenza, bana Kongo, babena Kongo. Nakutanaki na ndeko moko na Belgique, ebisa: "Ah mama, nalandaka makambo no mingi." E ngai bi: "Abo omona yango?" Ma abi: "Ah mère, olobaka nde mingi, olobaka makambo ya bwanya." Ngai abi: "Ingeta, soki nalobaka bozoba?" Abi: "Te mama, olobaka makambo mayeme, olobaka mingi nde otiaka mpenza mosapi kaka na pota." Ngai abi: "O mais natia na pota te, na otia wapi? Fo natia na pota." Moto okoya papa oyo tabengaki ye papa Kizenga lebi o ne Mwanda Seme a raison. Babolole ya batata yandi 20, ntango osa yandi 20, bapesi yo mwa mosolo, ofandi. Yo moto simba livre d'or ya Congo, bapesi yo mosolo, fanda te, okoloba yandi 20, yandi 20, yandi 20. Continue komela baviagra. Bino bovivre libela na libela na libela na Congo. Tokocontinue na bamensonge oti wapi? Tolandi bamensonge. Papa Tshisekedi amemi biso atititi. Tala lelo oyo adélégué mwana na ye, mwana mpe akomi kokende na biso elongo. Nazoyebisa bino, bana diaspora, ofandi mpasi, bamosusu kutu bachômeur, basalaka te. Yo moto nazoloba na yo oyo ozocontinue kofinga nde Mwanda Semi, yo hein? Malamu, omoni tosengaka bangunda ya lokuta. Eske oyebi bato mingi bangunda ekóma ya solo mpenza? Tofanda mpe tofanda, okende so Kongo te, likolo ya bakabiloko lokola bakaleve. Ozo comprendre? Banda nani komona Chilombo akimi Kongo, aye, aye kopesa rapport ndenge elekaki, apesa bamaître ba na ye rapport ndenge elekaki. Bayebisaki yo soki omeki to kobimisa makambo na yo. Banda kofinga nde Mwanda Semi, ocontinue kofinga nde Mwanda Semi. Matondo mingi. Oza na bana te, obota te, oza na libota te, topesi yo koba kofinga nde Mwanda Semi. Yo longa bitumbo ya Kongo, mpo okosala eloko moko te, mpe ozosala eloko moko te. Yo oza na Belgique wana, Belgique, mais tokutana coin, tokutana no quelque part. Matondo. Ezala yo oza na France, bana basi, tozokanisa komba oyo tozali elongo. Toza elongo, tozobunda, tozokende elongo. Mais komi susu tofinga moto azobundela biso, vous avez un problème. Toza na kpokoso na mitu na biso, mbongo baza kopesa biso tokɔta na milieu ya bacombattant, tosakana. Mais keba, bakolo Kongo bazali oyo bakokende na makambo ntina suka. Kasi bokoba kofinga Ne Mwanda Nsemi, ekozala mawa mingi, eza mpe mawa mingi. Todétecter bino, omoni liboso match esila, toyebi bafaux nani, bato bazali na kati na biso oyo mpe baboyaki kosunga, toyebi. Bandeko, na kopesa bino lisese moko liboso ete nakoba na Kongo Kisasa. Bandeko, ndeko na biso moko aza na Kongo, abengi biso, abengi bandeko nyonso baza partout: "Boya e, bayaya e, boya, boya, banoko e, batata mosi, bisika nyonso boza na mokili e. Mopaya akoteli biso, azoboma bandeko na biso, azonyokola biso. Tala kutu mpasi e, tokóma na boloko e." E kolela, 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 kolela. Ah, ya solo, eza boye, eza boye. Ah, biso tobandi kobunda libanda okuna, bunda na États-Unis, na Amérique, na nini, na Inde, na Chine, na nini, bazobunda, moto na moto abunda na ndenge na ye. Ah, ndeko moko, mwana noko na biso moko azalaki wana kaka na kati ya lopango, abi adi baboucler biso. Nga mpe nayaki nanga, nazalaki kotester mopaya, nakotela ye kala koti. Bon, lelo oyo nazwi décision: mopaya oyo ifo abima, mopaya oyo ifo abima na ndako na biso. Bandeko nanga, bolobi nini kuna États-Unis? Bolobi nini na Inde? Bolobi nini na Chine? Bolobi nini na Europe? E biso bi e, bandeko ebele babi e, biso tobaki tobimisa mopaya, tikaka biso. Mais bino bogangaka kuna, tobimisa mopaya, abima na ndako na biso. Bandeko baboyi oyo wana, boyo te, biso gangaka mpo na bongo te. Ti kutu na kati ya lopango, baboyo te, biso tolingi te, tobunda mpo na bongo te, tika mopaya afanda. Ah, ndeko afandi, atale o, mais bino boganga te, biso tolinga mpo na bongo te. Eh. Oh, ndeko na biso wana akangi mutu, asimbi, abi: "Ah, bandeko na ngai, oyo moko akoyoka ngai, alanda ngai. Bolelaki mopaya na mopaya azonyokola bino, azoboma bino, akende. Sikoyo ngai nazalaki na kati awa, na kati, naza kutu mosika te, libanda te, na 0 mètre. Boya tobengana mopaya, bino boboyi. Oh, bozalaki banani? O boza kobundela nini?" Bandeko, nakasi ntina lisese wana, moye nalimbola ezali te. Bozwa idée bino moko. Ndeko na biso wana nani oyo alelaki, oyo azalaki mpe na kati ya ndako, abengi lokola biso tobundaka partout, tokende, mais toboyi, tolingi te. Elingi oloba ete biso toboyi, toya kobundela biso, kobundela biso Kongo te, tozobunda nde mpo na mabumu na biso oyo elekaka na butu-butu. Bino boyebi oyo bapesaka bo bapesaka bino, boyebi batalaka kaka bamitu ezali faible mpo balembisa yo, akopusana pembeni na yo mpo aisoler yo, akɔta na ndenge alingi mpo abuka yo. Mais eza na bato mosusu babukaka te. Bandeko, eloko nalobi wana, nazoloba, nakanisi bocomprendre. Moto aza na kati ya ndako wana ezali Ne Mwanda Semi. Ne Mwanda Semi afandi wana, abengi bandeko nyonso na monde entier. Botala, nakoki koloba mingi te. So nabi mingi, mama wa ndiwa alobaka, nalobaka likambo eza na ntina. Sikoyo toboyi oyo ndambo babimi, tosali yango. Bandeko na ngai, soki tokoki koyembela, kotelemela mwa bana ya mike mike na diaspora, mwa bana ya pamba pamba, bazanga eloko, ata eloko te, tokomi 10 000 personnes, tozotelemela ye mpo abeta miziki te. Bongo manifestation mpo na nini tokosala yango bongo te? Totondisi capitaine na bango ya EU wana, totondi tous les Congolais, tozobunda parce que wana azali moto ya bokoko. Eh, bokoko yango ya nani? Koko ya yo oboyi mpo nini? Ozali aliéné, bati yo na mondele, osala ndenge ye alingi, aza kodiriger yo. Ntango Fumu Kimbangu alobaki le 4 janvier 1959, toyaki na mindoki te. Mais soki osalaki mabe lobi, mekomi bongisa lelo, toleka nzela. Benga bandeko na yo le 21 lo lundi, batelema. Na parenthèse, gouvernement préparé eloko mpona kotia jipota na kati ya Congo, kotia mvoila ngai na kati ya Congo le 19, le 20. Mais soki akoti na chemin na biso le 21, bato wana boyebi, bato ya Bundu dia Congo, c'est honteux. Monde ati mindele kutu oyo bato batindaka bino bayebi ete bato wana babundaka na minduki te, bato wana babundaka na eloko te. Biso bundaka na bokoko. Bokoko ezali nini? Tokokota kuna te. Tobundaka na bokoko. Oyebi ba biloko nyonso tu bakesa ba makesa soki balakisaki soki ne mwana semi alakisaki ba makesa oh mais tobebisa makambo. Mais eza na ba makesa oyo ye moko akotaka na monde alakisa bango bango wana okomonaka mpe bango te. Okozwa temps na yo mpo omona bango. Okomonaka bango te, okoyeba mpe bango te. Bato baye kosala misala bazali yango bayebisaki bato nyonso ndeko zala nsima ya bamakesa. Ntango yo okozala na nsima ya bamakesa, minduki wana ezali nde ya bamakesa ya bato ya Bundu dia Kongo oyo baleli basimbi to bagenie, bango nde moto bakosala mosala wana. Soda amoni ke abeti munduki te akoki te akoki kobetela peuple dans le vide parce que yo ozalaki ozotala no eh bato bato ya ne monda semi bato ya ne monda semi yango masasi ekozwa bato zala na nsima telema lokola bomoto toza banyama te toza bato toza banyama te babizwa ndikano ndika yango obamba nani obamba nga nga na bambo donc moko wana ko na bambi yo na bambi ti na asi ba generation bona kobamba yango bandeko na ngai bitumba oyo lobi tozosenga lundi bande benga ndeko na yo soki okoyoka soki okolanda babima bana mura oyo bakufi lokola bangulu bana mura mpo bango balanda kuna mbongo mura eza lokola dsp dsp ntango ezalaki dsp akokota na balabala te aterrorize bato dsp akokota na makambo moko bozoba bozoba te dsp yaka sikoyo na chemin na bango yaka na nzela na bango nde dsp akolakisa yo tala ndenge baterrorize kisasa Kisasa ba terroriser kaka Kisasa eh. Bandeko, soki ozomona bazolanda ba Congo, mwasi kitoko wana na quartier, to ndako wana bo bato nyonso batiaka motema na ndako wana. Bokomituna te eloko nini balandaka na ndako wana. Barrage ya Inga bateka, bateka balingaki bateka Docteur Mpuila aza na Belgique ayebi yango bien ntango oyo udps elingaki eteka Ila Mateba na 99 ans na ba americain oyo wapi bango ba prometaki papa Tshisekedi ke bango bako aider ye mpo na ko gagner election. Heureusement ba Congo batelemeli yango elingaki esala ke liboso biso tokende na, na esika wana bakoluka bana misala na bango kaka biso ba Congolais baboyi ba, ba na bango kaka biso ba Congolais mpo tokota kuna ekomi mpasi. Ya solo esimbaki te lokola balingi bateka eh, garage ya, in, ya Inga yango bazoluka aluka bana Congo bosala makasi oyo tozoloba omona biso lokola banyama lokola bangulu toya bato te toya bato te mpo biso tozali bato tosalela bokoko Ya solo, soki omoni biso ba mama wa ndiwa tosalela bokoko po tozongaki tobandaki nao liboso dans le vide. Dans le vide, bitumba oyo lokola ekende eza meme malonga te. Boyebisi bakonzi nyonso, bakonzi nyonso bakangi ba bloquer na bango eza likambo normal te. Nge tokoti na makambo oyo toyomona ete moto azoloba oyo azoloba ya solo. Yango tolobaki tozonga na Congo bandeko. Congolais azobundisa Congolais. Kanambe aza na ye wana te. Nayoka bandeko mosusu pourquoi bakeka na, na nini kombo na yango nini te na na Kingakati te. Bazokende na Kisasa boye na boye. Mais na Kingakati nani aza kuna? Ebembe moto eza kuna. Biso oza na besoin ya Kingakati. Bokangi Kanambe lelo. Bandeko na yo oyo ya ba Congolais ba miyibi oyo bazali kuna batondisi ba nganga partout ba soda partout bango to bundisa bino. Eloko biso tozosala toyebi yango. Eloko ne Mwanda Nsemi azosala ayebi yango. Ne Mwanda Nsemi aza nyama te, aza zoba te, aza mbwa te, aza nyama te, azali moto na mosuni kasi na molimo te. Oyo nyonso oza kofinga ne Mwanda Nsemi na ngonga oyo ndeko na ngai, so omoni moto azofinga ne Mwanda Nsemi, ah, yeba ye aza nani, azali nani. Bandeko biso na biso tokobomana. Tala lelo oyo esali ngai mawa nakoki kotala te ezali ngai te eh? Ba page oyo ya basango ya Congo tobandaki kozwa makambo eza kowuta libanda totiaki mwa tembe papa kusu nakasi bino nyonso boyebi papa nkusu awutaki na bundu dia Congo un adepte ya bundu dia Congo kaka lokola ngai bato basaka na bango bamakambila ba papa lukombo azali awa na Angleterre Po papa Lukombo akoloba kusu akoki akomi ata na niveau moko te ya, ya mama wa ndiwa aza ata na niveau moko te na bonzambe. Papa kusu Atangaki na Bundu ya Kongo, mpo ye azwaka mingi bapapier ya Bundu ya Kongo, akoti nango na chambre, azotanga nde ake kosala yango mosala. Bandeko ya Vuvamo, bolimbisa ngai, bamakesa soki banani ya Vuva makesa, bato balanda Papa Kusu, bolimbisa ngai. Ngai nazoloba, ngai nazalaki nde na Bundu ya Kongo te. Naoloba bato oyo bafanda, batangaki na ye, bakenda kokotanga longi ya Kongo, azotangisa bango ye oyo baza bacollègue ne, baza mpe ti lelo vivant. Matezolo aza moto oyo batindaki ye. Na analyse na ngai moko personnel, nabi ah, ntango mosusu Matezolo bakulu bafulusi ye, atelema, aningisa, abebisa, mpo makambo bango batindaki epai ya Ne Mwanda Nsemi esalema. Toyebi te. Matezolo azoboma bakongo ebele, abomi, omoni bandako wana nyonso, ye moto akokelakisa bato abundi ya Kongo, azali ye moto aza na zola na basangana. Basangana banda nano na libota na yo moko kolakisa bango ke oyo mpe aza moto abundu ya Kongo wana na obetelo bango na bi ya solo. Ozosalela Kanambe, osalela gouvernement ya occupation, ozosala mpo oboma bandeko na yo wana na osepela mona mpe ozali mpenza moto osalela Matezolo mokonzi na bino eloko kotinda. Namoni ke mwa mutu na yo lokola oza mwa mwana moke, mwana moke na nzoto, ntina mutu bongo oza na mpasi mingi. Bavideo ekosaka te yango. Ngai, bandeko, boloba teke ngai, bandeko avuva mositu, hein? Boloba teke mama wa ndiwa azoloba, nazoloba yo mpasi lokola yo na ngai tolingi libération. Papa Kusu akosi bino, alobi Kanambe azali Fumu Kimbangu. Ale bino mpo bandi kotia yango na banini Kanambe yango naza kofaire raisonner bino. Est-ce Kanambe ye Fumu Kimbangu azalaki kolinga bato bakufa? Fumu Kimbangu azalaki koboma bato? Réincarnation ya Fumu Kimbangu, ale bobeteli mpe maboko. Nayebi ke ebele bozali wa bolinga makambo yango te. Oyo abimisaki makambo oyo ezali kaka moto ya Vuvamu oyo nini alingi libération ya Congo. Makambo nyonso baréunion ezoleka, azokoma, esali ye pasi, azotina me tondimaki te. Ntango Papa Kusu akosala, bandeko bolanda basango ya Kongo, ngai te, azoloba bandika eza na eloko te. Soki mondele ayebaki mpo na ye mondele, yo ozali ozoloba yango, namoni kolanda mateya malamu te, okoloba n'importe quoi. Papa Kusu, moi je te connais pas personnellement, nayebi yo te, me nayokaka basango na yo ya malamu te, nayoka sango no ya malamu te, jusqu'à ce que bapesi nga numéro ya copine na yo ya Allemagne, na contacte ye, me naboyi na nga. Papa Kusu azali soki moto ya Mbanza Ngungu, soki wapi, me bilanga ne ezalaka na Mbanza Kongo. Akendeka na Mbanza Kongo na hélicoptère. Il a l'argent, il a l'argent. Azwaka yango wapi? Hélicoptère azwaka wapi? Vuvamo esambelaka nango na Congo librement. Mpo nani esambelaka librement? Mais niveau wana moye bocomprendre yango ezali te. Il faut naloba ntina moelle épinière mpo boyoka nga, mais nakokɔta kote wana te. Mais likambo kaka nalobi, preuve à l'appui na bamatezolo, Papa Kusu azoloba, oyebi esali nga ngai, bandika wana eza eloko te, baloba. Hey, Papa Kusu, omoni bandoki bakomi komonana. Ndeko nazoluka bunda libération ya bana na yo, bakoko na yo, mais ozobloquer, obloquer mpo na miete. Papa, baconversation na bino nyonso, bambongo nyonso tobandaki ko soupçonne ezalaki nango banda kala, me ngai nazalaka mona menso, nakondima te, nakondima te. Me lelo oyo mpenza, mokolo ya lelo, ntango nangi nasala émission na bino, natalaka, nakota na Facebook, nakoti, nabandi komona makambo ntina nalandi basango ya Congo. Nde sango ya Congo akotiela biso babiloko oyo, baréunion na bino ya bato Matezolo. Soki ezalaki ata oyo bakomi kokoma, oyo akokoma, toya kozwa liboso, toboyaki. Me oyo sikoyo eza na ba archive etikali. Papa Kusu, soki oyebaki mantsweki, en tout cas mboso oteka yango, mais heureusement oyebi mantsweki te. Yo sala eloko na yo librement, oza libre, papa. Yo so oyoka balobi yo nde Mwanda Semi ayibi eloko quelque part, oyo Mwanda Semi escroquer mutu. Mwanda Semi ntango akende okutana na Kanambe, yo okutana na bakanambe ntango nyonso, papa. Me ntango Mwanda Semi akutani na Kanambe, aye mpe ayebisi bato nyonso, bandeko, etalika mwana asali boye boye boye, nalingi makili ekita te. Papa Kusu, yo nde okutana na Kanambe, oyebisaka bango, yo konganga monene ya Kanambe, banganga nyonso nde bauti okende na Inde. Yo moto osambelaka Nzambe ya bokoko, okende na Inde, oke osala nini? Benga Fumu Kimbangu, benga bakulu bamwela Kongo, bakosunga yo. Yo otiki bilanga no na Bakongo, kosala bilanga ti kuna, tolobaka eza Kongo dia totela. Mais pourquoi okende osala bilanga na Mbanza Kongo? Papa, tuna papa ayebisa yo, akweyaka kote wana, eh? Osi Aussi longtemps ba makesa bazali oyo bazosala motema mobimba mpo na liberation ya moto moindo, bokosuka nde bofandi na kazola zola, un escroc, un tubatubere. Donc ye azolanda ba miettes. Matezolo, okosilisa Bakongo. Bakongo, ennemi na bino ezali kaka bino moko. Prophétie ya Fumu Kimbangu esi eloba. Nazo comprendre na nga bino, papa Kusu, na comprendre. Epesi ma nabengi ndeko moko ya vuvamu, nayebisa bi mama koloba boye te, bando olela nga bi kolela te. Kota tala yo moko soki bazoloba o te te. Yo, yo oza grand prêtre, yo kokanda nde Mwanda Semi. Limbisanga papa, yo prêtre lokola nde Mwanda Semi. Papa, yo na ngai, soki nde Mwanda Semi atelemisa biso, tongai totelema lelo te. Toleki page wana. Ezali mawa mingi, bandeko na nga Bacongolais. Soki otali nani alingi Kongo ekende te, biso moko Bacongolais. Tokei na bapoliticien, bakanga na bango minoko, bazozela eloko na bango. Tozela seko afandi azoseka, ezala basi na mibali, bamama bayimayimaka, bamama bafandi aussi longtemps, eh? Marie Jeanne akokende classe, nga aza kuna te na makambo ya Congo. Aussi longtemps, eh? Nazozwa mbongo na kuna te na makambo Congo. Bakokosa biso lokola bana mike et puis tozo accepte yango. Kasi bandeko, eloko nga nazali koloba nango yango wana. Ezali mpasi mingi. Diaspora, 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 matondo na bino. Bato bososoli, bato nyonso baye na mokili, bandeko na nga, bato mosusu baye kotala kaka mokili, baza nango na ntina te. Baye kotala mokili yango, oka bango bafuti ye mbongo, alobi na kpakpakpakpakpa. Me bato baya kosala mosala na mokili, ezali yo moto oza na mpasi, olala, olamuka, oza na makambo ya Kongo. Usage na yo ya nzoto ekomi kosala na mpasi. Mpo nini? Oza na souci ya Kongo. Bandeko, matondo mingi. Totala mokolo ya lundi. Boyebisa bandeko na bino oyo akolanda video oyo, bato bakobima na babiloko ya rouge ndenge babimisaki kaka désordre na zone ya Kinshasa. Babaki na besoin baboma mama wana na zando, bazalaki na besoin baboma ye mpo ayebi ebele. Ifo baéliminer ye. Ndenge moko bazali kosala, batia bilamba na mutu, baboma bato. Bato ane, bato ane Mwanda Semi Kisasa mpe basi batimbeli. Me ekozanga yo eloko te. Obenga bato, oyebisa bango ete bokeba na bajournée oyo, le 18, le 19, ekozala boye. Bamakesa, ntango bayaka, bino boyebi, babomaka mutu te. Koya na nzela na ye te. Yo nde soda, koya na nzela neti kopekisa likambo azosala te, parce que kesa azobunda ya bundu ya Kongo, azobunda mpo na libération ya yo na ngai. Bandeko, omoni Barwandais baoutiliser Kaleve, azoutiliser Matezolo. Bosalaka na Kaleve, toyebi na biso yango. Boza bakaka soki ndeko, soki banani wana, toyebi bino ebele bosala na Kaleve. Kasi bino boleki Kongo, bino boleki Fumuki Mbangu. Bakolia bino kaka lokola soki mposano esili, balei yo lokola basilisa kolia. Mitala yo moko, tootala lelo, bakolia kaka lokola baliaka baoyo balie liboso na boye. Kotanga nkombo, bazali ebele. Mais aussi longtemps ye amvita kipa, ngai nalobi, yo ozali ngai, ngai nalandaka nzela na yo na mpasi nyonso oyo omona ya na bamama ebele bazomona mpasi mpo na kotombola lokumu na nkombo na bino. Toza kobenga yo ntango nyonso, liboso na biso, nsima na biso, mobimba na biso, mpo osunga biso. Fumu Kimbangu, bafumu, bana mibali bazali ebele oyo baza kolanda nzela na yo, osunga bango. Bamakesa, tolanda mokulu wa moyo, makambo azoyebisa biso. Bana Kongo, soki bolingi kobimisa ndeko na bino libanda te, bolingi bowumbu ezala ndenge ne Mwanda Semi akoloba, biso tokoaccepter yango. Makambo nyonso oyo ngai nalobi te, oyo nde Mwanda Semi akomi, boyoki yango na Kongo Bololo ya Bopele Bobala, alimboleli bino, mpo ete tolingi tozongelaka makambo mibale mbala moko te. Nzambi kwangene pungu, nzambi ya lunungu, tata ututani na tata mumakani mamo, makani mamo na siuka yebilembukeli, makani manataswa mayebiselo byandi ondinga efumu efumu tutanine efumu tutanina tata mumakani mambi fusuma mitatu mieto. Ya solo, banguna na biso bazali pembeni na biso, liboso na biso mpe nsima na biso. Kasi mopepe, monguna okokokanga mopepe te. O akangi koto, mopepe ke koto kangi koto okoka. Okoka. Bakangaka mopepe te. Bino bato ya bokoko. Tomoni bino na ba reunion. Eh, Kanambe akende te o. Kanambe libela na libela sese seko. Tolobaka Mobutu sese seko. Mobutu sese seko eh. Omoni Mobutu aloba na biso mbala moko ntango amonaki moto ekoya banguna batie bakamati batie kaka nani opoza bazwi papa Tshisekedi na Mobutu ba pire bayaki ba pire ti bakabwana Mobutu azonga na mokili ya molimo bayaki kosala eloko moko. Le président fondateur n'est pas un magicien. Seul, il ne peut rien. Avec l'appui de tout son peuple, il peut tout. Ne Mwanda Semi aza ye moko. Seul, il ne peut rien. Avec l'appui de tout le monde, que ce soit les Makesa, o batu ye, oyo balingi Congo, il peut tout. Bakulu basalaka epai bato basalaka. Bakulu balali pongi te. Ntango oyo olali pongi, bakulu bakosala te. Bango basalaka epai bato basalaka. Mukumu fumweto ne mwanda Kongo tulombele bo ingeta ibobo ibobo makesa ti tia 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 ngo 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 ingeta. Congo.